Voilà, chers téléspectateurs, touti bongo na Makala 7, toye sikoyo na Kalamu, na Camp Pins, na district ya Funa. Voilà, Mama Safala ye wana, sa grandeur ye wana, des prophètes Konde Polo Dominique. Merci, tomonani. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Merci. Amen kota. Amen bandeko na Kristo. Merci beaucoup libota ya Yolo Campings. Ezomonana ke elanga na tata ezali kobota, ezali koyika na kola pambola libota ya Yolo Campings. C'est vrai que lokita Yolo Campus eza toujours kokoba. Asali na bino koleka misala tata emonana. Mais je souhaiterais que Yolo Campus eza ville koleka Petrol Congo. Esengeli Yolo eleka misala koleka Petrol Congo. Vraiment botonda na bolingo lokola bandeko na biso kuna baza mosika na Faubourg. Mais bolingo baaplikaka soki ezali awa, lokito eza makasi. Ekoma lokola Petrol Congo. Amen libota. Sachez que liloba oyo Nkolo apesi kati na bino eza mpona salut ya. la vie éternelle. Liloba eye na mokili te mpo na eteya bino prosperite, kofuluka, abondance, non. Liloba oyo kaka kanisa jour, moto aa na jour abandaki, moto aa na jour mpe akotika mokili oyo. Makalkile ntango moto atikaka mokili oyo amemaka nini? Amemaka na amemaka 10 dollars? 1000? Amemaka valise ya bilamba? Amemaka na ba mibali hein? Libala eti bana ba super ba bijoux moto ake poto mpe akoki kuna azongi poto oyo me mpo na nini bato na bango bakendaka poto bakufi mpe kuna sengeli moto ake poto avivre seko. Biloko nionso wana eza necessaire pona moto, eza bolamu pona moto, soki eye ça va, eye te komona pasi te. Moto na moto Nzambe atangela ye azala fololo angenga na mokili. Fololo ya modele ya kopesa conseil eza fleur. Fololo na modele ezozala na baninga quartier eza fleur. Fololo na moninga azotambola ndenge ozotambola vis-à-vis na baninga bazosepela. Na savoir vivre nayo eza fleur. Eza teke moto nyonso abongisamaka mpo azwa. Bakotinda bino teke moto nyonso asenga prosperite, eza erreur. Bakotinda bino teke moto nyonso aluka aluka asenga, non, au contraire. Ndeko na bino akoyebisa bino banda kala ke banda bomwana so nafukami na moto ya mbeto Nzambe. Nayebi ke ozali, oyo ezo ko exister. Lakisa nga lo eglise ya solo nga nakomonela yo mokolo nakokufa namona yo ti naza na se nayokaka yo, yo oyoka nga tosolola. Avant kolala, avant kolamuka, seule demande meme na tango ya examen ndenge ba oyo bazosala examen d'etat balobaka nkolo mayele ya na reussir, nazalaki kuna te, examen naza kuna te, nabanda ko tenir compte nango te. Na banda tenir compte na mona ye mokolo ya suka molimo na ngai ebi Maintenant natindi bato ya mokili ke prière ekomi kaka boye bazwaka te bazwa engelo bali bo babotaka te bakobota, ça n'a pas d'importance mpo na kolakisaka Nzambe ate na compte nango. Ntango moto ake kobota lelo, soki oke na mokili mobimba tokomona mpe baka ya bamama bekobota mpe batikali kuna, bana batikali Bazalaka te? Donc mpona kolakisa ke Nzambe atelemi compte na biloko wana te, surtout mboka etondi na makama, mboka etondi na ba accident. Okende na ba pays mosusu, touti na mboka touti wana, mais totikala komona esika baniata moto te. Mais awa tous les jours, oyo ya lelo mpe esi emonani, soki mosusu ezo continuer kosalema ti pokwa ekosalema. Paix aux ames de nos compatriotes, nos frères. Oyo bazalaki batiki ba bana, batiki ba mibali ke papa nake koteka, botikala malamu hein, bana botia madesu na moto hein, eh bana tango nakoya nakolamba, bakeka boye nakoteka na courant ezui batu bakei. Soki ba preparaki royaume de cieux te bake wapi? Soki ba bando preparaki kaka koteka, ateka bien, ateka bien. Na liloba oteka oteka te eza mokano na ya na liloba na makambo nyonso kokipaka yango te, luka liboso bokonzi ya likolo. Paul alobaki bien, bien aimé, n'aimez pas le monde avec les choses qui s'y trouvent. Biloko nyonso eza na mokili yango wana ememi bokabwani. Biloko nionso yango wana ememi ba guerre, yango wana ememi koyinana, yango wana ememi makunia na famille. Pona nini kingandi azwaka ngai nazwaka te azela komona ye azolakisa nini aodenda pona nini or kozodenda te olatika ndenge eyeli biloko nyonso wana nde soki biloko tout ezalaka moto na moto aza na 5 2 2 bato nyonso nde bato bayinanaka te. Amen bandeko na Kristo. Donc botungisana o mbongo kinganda azolekisa aza na mbongo ana mbongo aza na mbongo te komona pasi te so moto atoki azotanga mbongo oyebi te ndenge azwili yango bato mosusu bakomi ozwili yango bakomi kobalisa bango na bambwa mpo bapesa yango mbongo mpo molimo ne mokolo ya suka basalela yango ozanga lola Nani azali awa alingi tosambela ye ako azwa nionso ya mokili mais azanga royaume de cieux? Base wazwa libala oyo eleki mabala nionso mais ozanga lola. Boza na besoin ya lola? C'est vrai? Boza bato ya mayele, Nkolo apambola bino. Kozwa biloko tu ya mokili eza na litomba te. Nyonso kaka talela Yawe. Vie oyo Nkolo atieli yo lelo ekoki na yango. Tala mpo na kolakisa ke bato bazokanisa moto akei akei mpe abungi libela non. Bato ba existaka suka kuna. Existence ya au-delà ezali. Pe preuve ezali eza na makomi riche na Lazare. Riche azo kolia bien, azo zala bien, azo tonda bien, azo lata bien. Mais Lazare na se ya mesa au lieu amatisa ye ke ndeko na nga yo kowela na bombwa te mata tolia ensemble non. Yango na mokili kopimelaka moto eloko te po nionso ekendeke na toilette pe oyini yango na yo moko osepelaki na yango na gaz ya bien okoboya yango na gaz ya mabe alors pourquoi kopimela moto yango na liloba awa botalanaka dimanche mosusu azokende ya kolembalemba mingi bazali ya fois te akozonga ye te akolia bien akolia te mais pourquoi bosololaka te ke bandeko na nga nga kuna na ndako meme kutu lelo nalamukaki bien te nzala Soki moninga pe aleleli bino bosunga ye eza famille. Famille eleki famille ya nzoto nde yango. Moko abeli kata bino est-ce que c'est facile? Eza difficile bozwa oyo apesi mwa quelque chose mwa quelque chose boyede ye azwi soin medicaux ya bien. Est-ce eza difficile moko na bino azangi garantie akomi libanda surtout na liloba ndenge babenganaka bato mingi na famille. Yo okomi na eglise wana eglise ya ba magie ya bandoki kende. Mais alors, est-ce que eza impossible, eza possible te bosangisi quelque chose azwi place ya kovanda plus tard soki makoki emonani un jour nde tokotonga meme na ba foyer social bandimi bazangi bisika bazwa place bavanda. Nkolo asalela bino vraiment. Lazare likolo ntango akufi awa moto apasi Lazare, me ntango akufi akomi na maboko Abraham na bokonzi ya tata. Richard tala alandi mpe Ye akanisaki riche akokufa te. Akufa boye, amona atombola mutu Lazare na maboko Abraham. Oh Lazare, okomi kuna? Abraham, tinda Lazare atangisa ngai litanga ya mai, awa fusufulu ya moto ezozikisa ngai. Distance, Abraham a répondre, oh mais nde mosika boye kuna na libulu oza nango, ata totindi tono ya mai ekokomela yo te. Ah mais lokola eza boye pasi pona komomona awa tinda Lazare akende oyebisa bandeko na nga trop tard. Est-ce que moto so akendaki na cimetière bakenda kotika bomona azongi akoti awa bino nyonso bokovanda ekozala ndenge nini? Na ndenge bokoniatana na oyo baza na bana kobwaka na mwana po aluka place ya kokotela. Tosenga nano esalema parce que bato balingaka boto basi bakufi baya kopesa témoignage yango na riche Lazare azongisi eh, eh, Abraham azongisaki ke mosika distance eza monene. Frères et sœurs, liloba oyo biti na yango mpona ame Milimo na bino, ndenge Lazaro akendaki na esika malamu, esika ya esengo. Milimo na bino bamonanaka, bo banomonana. Oh, oh kuna kingani yo George eh, eh. Ah, tozalaki na yelelo campus eh. Ah, boni kuna totala bato batikali batali elongi ah, baza bien kuna vraiment frères et sœurs. Lelo soki otuni bandoto boloti ebele, mais bato bazalaki ya kolala. John aza awa aloti moto aza na Amerique basololi na mongongo na na elongi na na bilamba alataka tala ame ndenge ezalaka elukaka avion te elukaka camion te elukaka moto te mado mpe alali aloti ah, naloti eh, Janine oloti ye ndenge nini ah, tosalaki mpe yango nde ekosalema tala ndenge Nzambe ayolakisa ame au but oyo atindeli liloba eglise oyo eye mpo na bato wana eye mpo na oyo te. Mais soki olandi mpona ane wana ebika, ye atindaka protecteur, protection oyo ebatelaka eloko oyo moye bakoka yo. Botala par exemple oyo esalema ya na Matadi Kibala mpe na ame ya bandeko na biso batiki biso, mais bandimi baza pembeni wana, eglise eza lokola na coin eglise awa bakendeke mpe culte matinal, bakendeki mpe culte matinal, baleki ndenge nini? Mpe kaka wana nde ezosalema, bandimi na kati ya culte bazosala culte matinal. Lokola bazalaka mpe pembeni ya ndeko na bino, bato ya Matadi Kibala, tala mosika bazali, mais bazangaka koya na Matete te, bayaka Lomboto. Nayebi te na ndenge bolingo bazalaka na yango, na ndenge baotonga, modèle baotongela. Mais bino bato baza na ville, nasenga plus tard bino mpe makoki ya po kuna baza na faubourg, hein? Yolo Pinzi, mais eza ya ville, hein? Eza pembeni kaka na ville, boye te? Mais bino boza na ville, awa nde porte ya ville. Eyolo mpe eza ba ville mpenza oyo ya Congo ya Kinshasa. Nkolo asalela bino koleka. Amen. Mais tala ndenge eyaki na mama mondimi moko na mwana na ye bazalaki pembeni wana. Mwana mona courant ebandi obenda mama na ye, mama azokende azokende, mwana mpe alobi non non, ona mona clair te, abendi mama mais courant ezwi mwana te ndenge nini, abendi mama ti bo bakei bakangami bango nyonso, mais ata mondimi moko te pembeni eglise, hein? Mais soki Nzambe te, soki bazalaka pene ya ndeko na bino te, inge ezala ata bandeko bandimi mitano ata 10 balinga bazanga te, mais ata moko te. Tala kobatelama Nkolo abatelaka libota mpe na bango na ndenge somo ezalaki, bamati ti likolo ya toiture esika etage batonga bango motali ya likama yango esalemi awa, mais pembeni na bango na coin kaka, tala protection na makama eyaka. Mais oyo euti osalema, mosusu awuti awa, alongwa awa, olie atikala kolaka mpe ndeko na bino ake Bakongo, camion mobimba 17 personnes kawo, ye kaka na moninga moko baosamblaka na liloba, babimi senso. Mais comment 17 nyonso bakende na motuka, mais ye kaka abiki, azwi ka mwa choc pamba? Mais mpona nini akendeki te? Tala protection ya Yawe. C'est veut dire Nkolo abatelaka bino bien, abatelaka te. Bayebisaka bino église ya bino ya magie, toza na magie bo basimbi yango, mawa na bango. O église na bino ya bandoki, botala bonzenga boye, ndoki akozala wapi? Bonzenga boye oyo bangengaka boye, bazala bandoki, loyembo ezali ya ndoki, akokana ete. Amen, bandeko na Kristo. Bino nyonso baza libota ya baponami na ya. Bosalaka makasi mpo na mokolo ya suka bomonana na mboka na tata na nke. Boreusir bomona lola bien bozanga. Mokolo ya suka tomona mboka na ya. Nzoto oyo ata pasi ndima, nzoto oyo ata kozanga ndima, nzoto oyo yango Nkolo atieli eglise oyo te, atieli eglise oyo na ame oyo elotaka wana, oyo ezalaka na besoin ya velo te mpo etambola, oyo ezalaka na besoin ya avion te mpo ekende Amerique, ezalaka na besoin ya eloko te. Ame wana mokolo ya suka ezala esika malamu. Vous comprenez bien? Yolo vraiment toujours en avant. Nzambe ya bomoi, Tata mosasa lola mpe na se, matondi mpe lokumu mpe nkembo mboka no na bule na bolingo yo mpe na boboto no monene etambolisa bapona bino. Kimia ezala kati ya babula bino baza se libota no kotika bapona bino kotungisama na maboko ya Satan te. Nzambe ya bomoi, monguna azali konyokola baponami na yo, kasi yo nde lobiko, yo nde kimia, yo nde esengo kati na mokili oyo ya se. Tondisa boboto mpe malamu mpe esengo kati na libota. Tozwa mwa ya koyebisa molongo te Yawe asi kosala maye kati na libota. Misala no eza misala ya kokamwa. Nguya no ezala kati na libota. Kimia ezala kati na baponami no. Nkembo na likolo esalela moko na moko. Limbisa biso, Tata, toabata masumu so otali mabunga okotelema ali soki moke te. Tata, ozali bule. Bulisa libota na bongebene. Eza na makasi na moko te mpo na kokoka bongebene, kasi nyonso eutaka epai na yo. Tondisa bolingo kati na moko na moko ete mokolo ya suka, Yawe Nzambe na bomoi, baponami no bamona miso na yo, bazala na mboka na esika na Tata na lola. Nguya no esala moko na moko, boboto no ezali monene, mpe mawa no ezali kati na libota. Mokano, Tata, ekokisama kati na bambula no na nkombo na Yesu Klisto na Nazareth, na nguya ya Molimo Santu, mpe libela kino bongo na seko. Amen. Boto na nkombo na Yesu Klisto na Nazareth. Voilà, bocoka sa grandeur asisi na bandeko ya Kapinzi. Awa sikoyo toke bongo na Bumbu. Merci beaucoup bana église, bana Nzambe partout au monde, toujours na batournée pastorale ya le prophète Konde Polo Dominique. Totiki commune ya Kalamu na église ya Balayondo Kapinzi, asiko toke na commune ya Selembao. Merci beaucoup Dani Boko na réalisation.